Bande commerci mingi na ndenge bo rejoindre biso et sengwe tondi motema pour la présenter bino magazine na bino bolinga kamingi pro Congo mag sikoyo to komi na tango biso na bino to mataka na avion kasi avion na boebi kezali ya information. Tozako banana information liboso président de la République démocratique du Congo Fatshi Béton na honorable Jean-Marc Kabund à Kabund basalaki message d'encouragement na ba mama nyonso ya mboka Congo na occasion ya journée internationale des droits de la femme bilomoko bolanda détail na Semintsingi. Mokili Mobimba est célébré qui mardi 8 mars journée internationale des droits des femmes na République démocratique du Congo. Journée yango ezala qui célébré sous le thème autonomisation des femmes et des jeunes filles dans le contexte de lutte contre les changements climatiques et la réduction des risques et des catastrophes. Na lolenge onde ezala qui occasion pour na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi dit Fatshi Béton pe champion à masculinité positive ya ko rendre hommage na courage pe abnégation na dévouement. Il y a des femmes congolaises actives dans le domaine de la vie. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ayebi na ko félicité basi nyonso mingi mingi penza. Ba maman ya parti est ya mboka na biso pour na résistance na bango contre ba violence nyonso bazali ko kuta na yango mokolo na mokolo depuis ba mvula ebele. Ya koyeba ezali ke en tant que champion ya masculinité positive Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi azali ko continuer bitumba na ye contre ba violence nyonso fait à la femme et aux filles. Koutoua la ki ko tombo la ba maman na ba poste ya likolo kat na gouvernement pe na ba institution moussousou ya mboka. Ndenge moko pe na honorable Jean-Marc Kabund oazali bongo ko séjourné na Londres. Po na mbala na ye ya liboso ya ko s'exprimer depuis ba événement ya mabe o esila ko komela ye. Kasi ezali nde na occasion journée de la femme nde aibi bongo na ko s'exprimer. Po na ko encourager ba maman nyonso ya République démocratique du Congo. Mingi penza ba o ya parti est ya mboka na biso. Po na makama ya ndenge na ndenge oazali bongo koko mila bango na lolenge onde asili kwa encourager bango ya kozala déterminé pe ferme pambate bango nde bazalaka na mukumba ya kobate la mabota ya koyeba ezali ke na occasion journée internationale de la femme ba déclaration ya ndenge na ndenge esila ki kosalema pona kaka kwa encourager ba mama na bitumba o bazali bongo kobunda ya koluka kotombola moto pe ya kotalisa ke bazali na makoki ndenge moko na ba papa avançons seulement polobi e koleka lelo. Toti kala kaka na masolo oyo ya le 8 mars, ba reporter na biso ya Pro Congo Mag ba kitaki na district ya Changu na ville province ya Kinshasa pour na kotala ambiance ya journée ya fête ya ba mama ndenge le kelaki Borelio Luzolo na Saron Mawete pour na reportage. Souvent ezalaka après ba activité ya ndenge na ndenge o ezalaka organisé le 8 mars à l'occasion ya journée de la femme na pokwa mingi mingi ba père bazwara ba mère ba memaka bango moi quelque part po na kozwa moi kopo parce que bango nde bazalaka penza à l'honneur awa tozali na commune ya Masina na quartier Mapela boni melanga ambiance ezalaki ya gogo tellement ba bar ezalaki plein na batu batu misusu balobaki jamais atana katye tondi biso to vent balabala ba oyo kutu bazwi table na bango baye kotiaka na rai ya train c'est-à-dire rai ya train ebongo ayi nango rai ya bar ebongo kote ya makinu kutu koloba te ebongo badanse bina makiao esalamai mpe kaka le même jour tolongo wana tobandi kokende inde inde ntina kulwa kimbuta na commune ya njili boni melanga awa penza journée de la femme azalaki au rendez-vous soki na commune na bino akomaki te ebongaki obeta tour na kulwa kimbuta pour que ovivre ye na nzela ezali masolo ya desade muka jasimi molongani na ina loboko nokite bayi bayi soki pe bolati maputa te ebandai nango kokipe te isifi mobali azalaka na mbongo ya deux bouteilles oyo ekobenda mino ata mwati 22h de sorte que journée yango mpe eleka na baterrasse na babar plein ya krake epuis dekore na bamaputa neti awa bana basi babandaki kokata makinu na ndenge ya liseki te oyo kutu ayaki na mwana na ye ya bebe na bar me lokola bilenge mataki eti na cerveau akoki kokanga motema te azwi mwana abwaki ye mopanzi ale akiti abandi kobina oyo nde
Loko la le 8 mars balobelaka mingi parité égalité à moi sina mobali ye penza a linga ki kolaksa na batutu ba ki couleur kimbuta ke ye penda bali masolo ya égalité azu même na chimok na loboko a bandi ko benda bota la ndenga zo fula milinga et puis dans ces angagité izaiki a linga si lolenge a balance na ye izaiki pas ming na motema po na kota la age na ye na nda ku bazwaka ye mwana nzoka la couleur kimbuta azara na ye mbiaka koko di koko yango bomonie na chimok mwana mwasi pe abandaki koyunga na kimbuta depuis 14h po na kolukesika mobali avandaki kasi lokola monaki ete azali kozonga na deception ami lobeli ke jamais nga pe na betaki tu na kilwa kumbuta ata mwa makinu na kokata ba oyo pe bazaki dede soki pe bautaki wapi kasi na nzela nzela mobali tellement zimele kotaki ebuki makolo ye yo alongoli elamba akiti siku pe kasi kali bondongo pe ma plein ye yo azako kwa kula nzela nzela Nanyoso, binomoko, bomoni ndenge ambiance, ezalaki na district ya Changu, kasi mingi mingi tolobaka ke, journée ya le 8 mars, ezalaka pena nde journée ya réflexion, ezalaka nango journée te, oyo pesaka privilège, na bana basi, basalaka ba n'importe quoi, ndenge tomoni mwana oyo, da Chimbok na Loboko. Martin Fayulu, a telemeli glissement nyoso, Eko luka komeme la biso ko pousa ba eleksyon na mboka Congo a talisi yango na tweet moko oya salaki na okasyon ya 13 ans ya parti politik na ye eside Semin Tsingi abeta lisolo. 9 mars 2009, 9 mars 2022, jour pour jour 13 ans deja ekoki depuis création ya parti politik engagement pour la citoyenneté et le développement eside na mokuse parti cher ya le président Martin Fayulu pona yango na occasion à 13 ans na bango les soldats du peuple mwana mboka Martin Fayulu ayebi na commettre en garde ba kondi ya régime actuel pour na likambeta libongo ba élection ya 2023 yakoyeba ezalike nandela ya message moko publié mercredi 9 mars na compte Twitter na ye leader ya SID pe coordonnateur ya Lamuka atalisi ke ba kondi masoko mokete likanisi ya ko pousa ba élection ya 2023 pour na date mususu awa yakoyeba ezalike le président Martin Fayulu Fayulu azali contre glissement pe azali ko jiré kaka na organisation ya élection dans les délais conformément constitution ya mboka na biso na boyende mokondi esidé azali ko benga ba congolais na les amis du Congo ya ko sangana pona ko défendre démocratie na mboka na biso pona ko sukisa Martin Fayulu ayebi bongo na ko souhaité bon anniversaire na bana esidé nyoso ya ko yeba ezali ke après investiture pe installation ya nouveau bureau ya CENI o ezali bongo dirigé na le président Denis Kadima Kazadi balaka ki kosala manso pour na ko respecter délai constitutionnel kasi malgré ba assurance na bango ba doute ezali kaka na mitu ya ba kongomani ya komona mapona mikosale mana 2023 kutu na nga mususu baike bazali deja kotal sake nyonso esila deja kosale mapona ko mabiso na glissement bazali ko soutenir maloba na bango kolandisa malolenge ti na ngonga oyo seni atikali nanu kozwa lomea mokote na ngambo ya gouvernement pour notre opération électorale naye affaire à suivre avançons seulement polobi et kolekalelo Kaka na masolo o etali ba élection ministre ya affaires étrangères Christophe Lutundula ye membre ya ensemble pour le changement ya Moïse Katumbi apesi position na ye a lobby que ye azo soutenir candidature ya président de la République Fatshi Beton na élection ya 2023 Borelio Luzolo na gelor Tawaba pour na reportage Ezalaka na mwa ya novembre 2020 nde libala ya FCC cash e kufaka wapye pai chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi a fungola ka porte pona koyamba na kosolo na ba kongole nyonso na consultation nationale ayambaka ba personnalité politique ya mboka na biso e belé ba tu ya ndenge na ndenge ya ba domaine nyonso ya vie suite na ngo to monaka débauchage ya ba élu du peuple de l'Assemblée nationale oyo e bota lelo Union sacrée na gouvernement yaba warrior. Kasi parmi ma ministre ya gouvernement oyo, ensemble ya Moïse Katumbi, azali pe na mwa mingi ya ba ministre na gouvernement oyo, oyo kutupe, chef de l'état a pesa bango confiance po na musala bazali kosala sur terrain. Kasi ndenge makambo eza kokendele, on dirait Moïse Katumbi a kozala candidat na ba élection présidentielle ya 2023. Alors que na Union sacrée, idéologie na bango ezali ko soutenir vision chère ya chef de l'état et
mwisho na bango ya election en 2023 ezalinde Félix Antoine Tshisekedi. Kasi ndenge tozolo baboye, guerre ya positionnement ici e bandaki, ba ministre ya ensemble ya Moïse Katumbi, ba komi na ba confusion belé parce que ba komi déjà ba plié à union sacrée oyo bazali pe kotie la bango moté makutu. Elati bango na banzoto on dirait kaka identité. Nayango, na oyo etali position ya Christophe Lutundula, ministre des Affaires étrangères pour na ba élection en 2023. Boyokaye. Monsieur le ministre, na ba élection ya 2023. Soutenir candidature, il y a Moïse Katumbi, il y a Félix Tshisekedi. Le président Tshisekedi Alobi, Nazali candidat. J'ai fait un travail, vous pouvez faire confiance. Je soutiendrai parce que j'ai fait le travail avec lui. Pour soutenir Nani, Nazali na gouvernement, oui. Nazako Sala, bino population, beaucoup moins nanganine. Nous sommes Nazako Sala, les lots, Nalobio et Zamabe. Bima na gouvernement. Bino mokobo yo ki pe bo comprendre. Position ya Christophe Lutundula na ba élection ya 2023 a kozala na ye sima ya Félix Antoine Tshisekedi. Donc azoko ba na ye na union sacrée. Ata Moïse Katumbi a tse candidature choix na ye na urne e kozala kaka Fatou Beto. Donc tozo zela pe ba misusu ba pe sa déjà ba position na bango parce que to komi déjà na temps ya kopé sa position ba élection en 2023 ezali susu kalamingité et surtout na 2023 toboyi ba caméléon sans position. Tozo information oyo bandeko malgré que 533 compatriotes congolais oyo ba vivraka na Ukraine bazalaki évacué na mboka Pologne kasi timo ya lelo 12 étudiants congolais baza toujours bloqués na Sumy State University kuna na mboka Ukraine ba détail na élément oyo ya Borelio Luzolo. Et ça lit déjà quelques semaines depuis que Ukraine et Zali ko subir ba bombardement na pression y armée russe. Oyo kutu na réunion y a ba résolution y a conflit politique y a Russie na Ukraine na Nations Unies ba sala ki kutu na vote. Pour la koye ba position y a ba pays sur situation oyo. Wapie paye République démocratique du Congo et vota ki pour Ukraine. Donc toza parmi ba pays o Zali ko soutenir. Bango. Na conseil de ministre, y a vendredi passé, Oyo Ezala qui présidait, et pas na ye moko chef de l'État, Félix Tshisekedi, et sika, ministre des Affaires étrangères, Christophe Lutundula, a talisa ki rapport, y a ba Congolais, Oyo va vivre à Ukraine, et sika lobby que plus de 533 compatriotes congolais, ba a traversa ki frontière pour na kokota na Pologne en toute sécurité. Recommandation en haut, et salema ki par Union européenne. Wapie paye, ba ape si bango 30 jours y a pas mana Pologne, entre-temps République démocratique du Congo et répatrié Bango Namboka. Abakisaki le Susuboy. Nao etali, 12 étudiants Yasami Academy, ministère des Affaires étrangères et en contact na Bango, Kutu. Ba saisisaki ba autorité ya université Oyo, ba évacuer ba jeune Congolais Oyo na sécurité nyonso, ke elo komoko ya mabe, et comme la Bango te. Alors que l'Elo Radio France International, RFI na Mokuse, etali si que le 12 étudiants, ba za toujours qu'on continue, qu'on a la bloqué par l'université Sami Academy, bah lingi qu'on libéré Bangote. Zokande, et si Kabazali kunande penza ezali zone attaquée dans le bombardement, koutou ba image à satade ou bomona ki na risi, bah talisi yangonde na zone oyo, yango biso do tuni motuna. Bango moko ba ukrainien, bah yebite que République démocratique du Congo, eza ko soutenir Bango, na tango ba pays et belé à monde et pesi bango mou Congo. Pourquoi na tourna Bango? Bazali ko zong se la biso. Merci ba pesa na mboa ya robo ya ko libérer ba étudiants na biso pour que ba kota Pologne afin ba retrouver ba famille na bango na République démocratique du Congo. Oyo penza ezali ko senga na ba autorité ya mboka na biso ba telemana nou parce que ba vie ba congolais wana ezali très importante pour na servir mboka. Tozongi na Kinshasa pour na koloba ete gouverneur Gentil Ngobila Kordaki audience le mardi 8 mars 2022 n'ambassadeur ya mboka Belgique Joe Ndeke pe na chargé d'affaires ya Uganda Edith Namatebi Semintingi na gelor Tawaba ba betili solo pour na audience oyo.
Mardi 8 mars, ezala ki journée moko très chargée pour les premiers citoyens de la ville de gouverneur Jontini Ngobilambaka. Boye baki accorda ki audience. Na ambassadeur ya Belgique pe na chargé des affaires ya Uganda na République démocratique du Congo. Masolo na ye na ambassadeur ya Belgique. Ezala ki pour na kolobela arrivé à délégation ya ba homme d'affaires belge na République démocratique du Congo. Oye kokumba mana ministre président ya région bruxelloise pe na secrétaire d'état ya gouvernement bruxellois. Na koyoka ambassadeur ya Belgique. Beaucoup de nabango ezali po na koya ya délégation à 90 entreprises belges. Oyo bakoya bakosala mobembo po na mission économique na République démocratique du Congo. Nati na ko découvrir ba potentialité ya marché congolais. Na souci se moko ya ko trouver ba partenaires économiques pe sociaux. Et kozala pe occasion po na ko capitaliser ba relation entre Kinshasa na région bruxelloise. Ezali occasion po na Belgique ya ko la musa ba relation mutuelle o ezala déjà. Na ngambu na ye commissaire général à la coopération Yolande Elebe Atalisi ke Kinshasa na Bruxelles déjà bazalaka na masolo pona avènement o esengeli kozala signé na cadre ba ko o ezala déjà Atalisa ki pe lisusu avènement o yekoye ba bongo ko concerner kaka ba secteur spécifique o ezali bongo secteur ya environnement ya transport pe ya infrastructure akobaki na koloba ete ekosunga makasi pona kolomsa ba ko ya coopération nangam na ye chargé des affaires ougandaises ayaki pona ko annoncer na gouverneur Jontini Ngobilambaka L'isolé a des forum des affaires ya Uganda ou esengil koselema na Kinshasa la capitale. Na lolenge onde, azali kosenga implication ya gouverneur Jontini Ngobilambaka na milulu ou ekosalema bongo kobanda le 23 na le 24 mars. Po na diplomates ou ya Uganda, atalisi kezali na litomba makasi ya Korea affirmé ba relation entre République démocratique du Congo na mboka na ye. Avançons seulement. Polobi et kolekalelo. Après suspension ya tax RAM na gouvernement congolais na lancement ya COSVAM na ARPTC ba révélation mususu ebimi bandeko pona tax ya sika oyo et ko remplacer RAM borelio luzolo muto ebi makambango alobela Après suspension ya tax RAM na silence par gouvernement congolais kutu ba tué belé ba bandai kozela que loro la tax RAM ezalaki illégal ba yo kata gouvernement koloba pona kozongisela bango ata la moitié ya ba unité oyo bandaka kokata bango mais rien toujours kutu RPTC ezalaki lancement ya COSVAM oyo etalisaki que ekosilisa kobungisa ba téléphone tope kimoyibi ya ba chombo na ville province ya Kinshasa, c'est le bango. Oh, ba technique, y'a qu'on récupérer téléphone, et y'a qui dévoilé. Ba révélation, misusu, et outi gobima. Ke RPTC, et y'a déjà kobongama, pour na ko remplacer tax RAM, na tax misusu, y'a sika. Mais yango, et kozalande plus que RAM, parce que tax RAM, a salakande moussala y'a ko boma ba congolais, kasi y'a na ye, a zo yande bongo pour na ko kunda ba congolais, bien bien. Koutou, et ko sili sabatou, et belé pour sa kozalana ba. Chumbo. Selon kaka ba révélation oyo. Tax oyo ekozala plus basé na ba minute, ba SMS, na ba megabyte. Ba salaki ba analyse que malgré ba suspendre tax RAM, kasi Congolais azali toujours ko continuer na ekosoma minute, ba SMS, na ba mega, na place ya unité normale parce que confiance ezayeki li susuté. Mutazomo na kaka on dirait RAM ngwe longwa te a appeler lobelo ba mate. On dirait soka tie unité na ye ba kokata kaka. Yango bango pe la kwa na bango ba fandi ba boule Batali A. Mais Nelly to longoli ram. Asi inite zo kota kaka te na chombo. Donc, il faut to diembe la ba Congolais kaka. Wana. Risque li sou sou eza ke ba minute, ba SMS, na ba megabyte. E mata e koma cher. Toko ma kosomba 100 mega na 2500 francs. 4 minutes e bandai kote kama na 500 francs. E koma bongo na 1000 francs. Ba kote misusu na 1200. Donc, ma watro. Deja ba réseau ya télécommunication. Ba fouta ka tax li kolo 34%. Y a taxe sur revenu na bango ya moi kasi soki taxe oyo ekomi opérationnel et komatisa bango na 46% donc bango pe ba kozala na choix te ekoluka ba matisa ba minute ba SMS na ba mega yango alors que soki otali bien na Afrique subsaharienne ba futaka 25% kaka ya pamba na niveau mondial kutu izalaka na yango 22% mais kokamo ya biso izalaka kaka toujours likolo c'est la copie non aménagée ya décret oyo et talisi que 0
$0,0075 et qu'on a la prélevé sur chaque minute. Pendant ma SMS, et qu'on a la bongo $0,003 na chaque SMS. Et puis, $0,0005 pour na mégabyte. Donc, dossier Oyo Penza et Zali à suivre. Mais les grands yao, tournez la bisona nous bango l'issoussou, motuna. Mais c'est qui basse là? On commence là, Moussala et Général Kassongo. Yo Moussala n'a eu comme ça, c'est quoi yo, ministre Abachombo. Bakala mingi te misala ya kotonga sanctuaire ya sika babengi Isidore Bakanja esengeli ebanda na yango premier ministre Sama Lukonde ayambaki delegation ya Mbanda Kabikoro pona yango semintingi na Gelor Tawaba bazalaki wana mikolo ezali koya gouvernement congolais bakoyeba kolanse misala ya botongi sanctuaire ya Isidore Bakanja kuna na Bokote plus précisément na district ya Bolamba na province ya Équateur. Na lolenge onde, mardi 8 mars, l'archevêque ya Mbandaka Bikoro Ernest, na évêque ya Bokungu Ikela, Monseigneur Toussaint Iluku, accompagné na Excellence Guy Luando Mboyo Bakitaki Kokutana, Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde, kuna na primature, ezalaki pona ko remercier Premier ministre pe bakondi mususu ya mboka, pona implication na bango na projet Oyo. Na maloba na ye, archevêque ya Mbandaka Bikoro atalisike, kala mingi te mboka na biso ekoyeba bongo koyamba visite, il y a le souverain pontife, le Saint-Pierre, Pape François. Namalobanaye, l'archevêque Yambandaka Bikoro, Atalisike Kalamingite, Mboka Nabiso, Ekoyeba Bongo, Koyamba visite, il y a le souverain pontife, le Saint-Pierre, Pape François. Nde Naboye, Bayebi Nakokanisa, Kovalorise, site Yakondimana Bango, Oezalipe, symbole ya foi catholique chrétienne, Awa la République démocratique du Congo. Ezali, bien-aimé, Isidore Bakanja. Koutou depuis un certain temps, Basenga Kilisungi, Yamokondia Mboka, na gouvernement. Mona ye pour na kotonga sanctuaire ya Isidore Bakanja na lolenge onde bakitaki kosolola na premier ministre pe asili ko rassurer bango ke kala mingi te misala esengeli ko banda na ngambu ya excellence Guy Luando Mboyo atalisi ke asili deja kozwa ba injonction ya premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde natina ete ayeba personnellement kolande la misala wana oye kozala bongo lancé pour l'intérêt ya ban Équateur en particulier pe ya République démocratique du Congo mobimba en général awa Bosengeli koeba ete nyonso oyo ezali kosalema na cadre ya visite au Pape François asengeli kosala na mboka na biso ezali bongo prévu na mois ya juillet nde na lolenge oyo archidiocèse ya Mbandaka Bikoro baebaki bongo na kosoumettre na gouvernement congolais projet ya kotonga sanctuaire ya Isidore Bakanja demande oyo ndimamaki favorablement na mokonzi ya mboka pe asili kosenga na gouvernement na ye baeba kotiela yango mayele avançons seulement polobi et kolekalelo na komini ya Lingwala pe kuna bozangi ba kanalisation ya mai population a komi expose pambate mai ya mbula eza kokote la bango na mapangu ba beti ngonga semintingi na jemima katembo bazala ki pe kuna tozali na biso na usine ya plasticate kasi tozali nde na rivière de la Gombe oyezomi na quartier singamo pepe précisément na avenue katono kasi makambo ezali kosalema awa nzambe kaka kwa luzolo sino Non. Bota la bino moko model et tonzi na bosoto ya ndenge na ndenge, basache, babidon, pe biloko mususu ya ndenge na ndenge. Awa boti kanebi sabino ke, ma yezalaka lisusu na esika ya kolekanate, po kalamu ekoma na yango bouche na ndenge ya kosakanate. Ya pas ezalike, loko la kongole abuka na kate kaka ndenge balobaka mabuka na daya. Mapangu nyonso bozali komona nzinga nzinga ya rivière oyo, babimisa na bango batiye bazongo inene na bango na rivière kaka ne boko komo. Donc pour na kolobake awa après avoir collier l'osso madesu pondu pe biloko mususu soki basali système matière fécale nyonso bimakana yango awa ovi aussi de tout le monde kaka ne boko komona na bilili yakoyeba ezali ke loko la rivière et comme boucher soki mvula enoki mai nyonso zong la kabandeko o na mapangu donc pour na kolobake ba matière fécale o nyonso et ça la ka retour à l'expéditeur awa bo imaginer sikoyo niveau nini population bazala ka exposer na bokono ya ndenge na ndenge Na micro ya poko ngo mak boyo ka communication na bango. Oh c'est la rivière de la Gombe. On a eu la partie où on a pris la réaction. Kala, ils ont raconté. Siko yo, et comme ça a été fait, l'État a occupé ce soir. Suffit d'en côté.
Boyete, ah vraiment, ils allaient faire un gamo bangé na salongo et sale manesika oyo. Enfin, que Kimia et Kota pe population, bas à l'épargner na bokono yendenge na dengue. Avançons seulement, polobi, et kole kalelo. Population pe à commune ya Barumbu, ba leli mingi na hôtel de ville à Kinshasa po, alouke la bangona nou solution ya foulou moko ya mounene, et salama na croisement ya ba venu. Mbomu na Belgica kuna penza moyen ko vivre ezali lisusu te borelio luzolo na jema katembo ba memaki kamera ya Pro Congo Maguna. Boko kanisengo centre ya recyclage ya ba déchets ya ville province ya Kinshasa. Ndorande tozali na commune ya Barumbu na croisement ya ba avenue Isoki Mbomu na Belgica. Awa ezalaka place bachaka poubelle ya Union européenne na régime passé. Kasi esali déjà moi ba ané belé depuis contrat wana. Ici là kasi binomoko bota la résultat na yango. Population e koma na yango kaka ko pema ba solo ya mabe ya fulu oyo. Esala kalisu sou semel. Il faut mon habitant ya coin oyo na ba centre de santé kobe la typhoïde na malaria et kondisa kutu na aveni esala que ba twa makolo ba koma koleka na ba difficulté ba we bakutu koloba te ba ngo pe pona koleka il faut ko tia mayeli et komi deja na komata likolo ya pont maleme malembe avec négligence type go si papa oyo nyoso ba tomatite nyoso boyebi na komeni ya Barumbu oyo baleka na ba mapangu na bino pona kolokota ba poubelle matiti matiti. Au PC, il y a au moins 1000 francs. Tala. Et si il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a foule éléki et débordé. Ah oui, comme donc, il y a solo, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Ce qui est président de la région, il y a un peu de temps. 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 Tozo kokate solo mwa ete ba malade to bela ba mikrobe ba nini tout ça les autres promettre biso to pe ma bien te mais et puis to vanda awa fulu ba nayi kotonda ba solo mwa mais mutu ba tiela biso awa na minute o ata fulu tondi alongo la kate mbongo so ye azui bobwaka les autres tonda kaka ba ba ngundi ba nini awa na nda ko tonda ebele Bourgoumestre ya commune ya Barumbu Guillaume Ilunga tala commune na yo ezali munene ezaka kana kabambarte donc yaka kota la foule o esalema na venu mbomu et surtout direction ya Belgica ya ngonde ekenda ti na maison communale na bureau na yo donc il faut quitter la terrain parce que ozali bourgoumestre ya Bongo na district ya Changu kuna na masina bakangi kulu na oyo atungisaka population na quartier 2 na kombo ya Simon asopelaki mama moko na mwana na ye mai ya moto ezalaki penza mawa borelio luzolo na jemima katembo pona ba detail. Tozali na commune ya Masina précisément na sociétat ya Jemi ya Pascal. Mwana mobali oyo bozali komona kombo na ye Simon. Ayebani na ndenge ali sekite na commune ya Masina na commune ya Kimbateke kutu azali maréchal ya ekiri arabe. Ezalaki semaine passée jeune oyo bazalaki na mama na bango abandai kotambola esika pe bautaki ebanite. Mbala moko abimela bango ndenge nini bakoki koleka na mabele na ye na divagation. Alors que ceux qui bolandeli Simo azali ni chef de riz, ni chef coutumier kasabengi masina mabele na ye. Atia bango vuya abotola bango ba telephone akangai kutumwa mobali ope na mapapa. Loro la jeune oyo abandai ko réclamer et matisa Simo kanda abwaka misu mupanzi. Amona mère mo bateka ramoti na ina mapa na tongo de sorte ke baya ya bamela bazwa mo courage énergie na journée. Akenda inde azwa nzungu ama ya moto aye ko bwa ke la bango mala moko yena mère na ye bazikaki. Botala
ndenge a bébé simuninga nzoto et puis display et bébé kolongwa na ewana a kitaki lisusu na sekaka na commune ya Masina a kutana na matanga abimisa mama na trouble pola kolobaki a lingi na ekomo na matanga na quartier te na yango la police ya jemi ya Pascal Bachakie maboko na micro ya Pro Congo boyo kanenge victime na commander la police va communiquer. Naïe bien bien. Si à quoi qu'il en a mal. Si moi quoi qu'il en a mal à moi. T'en as monin en été là. Nan mon sou soir à moi le colobo si bio. Nan mon sou bah ou t'as un petit libaya en a bangwa. Ma mouto à l'obéane et à l'eau. T'as un peu bakanye. T'as un nez et t'as un zanam. Assassin coûte à Zali Malam par rapport naïe. Donc d'engue aux Ali Koyo Kake. Awana Masina Mobimba. Élément à craindre, ezali ka bobele monsieur comme on est Simon. Ndeko mobala azala ki yena mama na ye. Bango ye aye abimi ayeko abotolié téléphone na li papa. Après avoir kobotolé téléphone na li papa, bazwi nzungu ya maya moto oyo ba mama balambela kati ya bwake li yena mama na ye. Lokola bango nyoso ba komaka kaka ba innocent na maboko ya la police, boyoka ndenge azali ko wangana. Simon, nani azikisi bango moto? Nga seleke lokote ye moka ibi bato bazikisake ye yene nga boye bazama mna bango ba bundaka ba ram na ba américain. Nga ko kota mama ezalaka koto ya ne, ya bandundu kuna ba moni ngai ba ko momina sengai. Tong mama ezali eleka ki basopela ke ba bati tomba no bundanga zakite eza banda bunda bangona bango ba mikie lelo penza toko tuna kaka motuna na ba magistrat ya ba parquet ya Kinshasa batu ya boetangu ba yaka na maboko na bino ba bimelaka na lolenge nini tope bino mokonde bo pesaka ordre que ba bi asi pona kaya Simon ba na masina ba lobi akende vert po place na ye e bongi pembeni na bango te. Bandeko to sepeli mingi na ndenge bolandi biso na magazine na biso Pro Congo Mag obino bolinga kamingi to komi na suka to zasiko ko kita na avion na biso ya information to pesi merci na équipe rédactionnelle nyonso pe na équipe technique ya magazine na bino Pro Congo Mag to kokutana na mbala ya sima.